Pour remarquer sur mon salon échafaudage qui sont les aya ko sakana te. Donc il m'a évité la compagnie nion sur la misala nion sur ceux qui musala o l'équipe échafaudage na qui songi na évité. Na évité tam sous na ba femme de chambre bongo te na évité ba tamena soki ba zapé na ba qui songi za la gati échafaudage. Tala ba la mibali mobimba ba leki na basi na qui songi. Qui impolitesse ya ko sakana te. Donc balingi ko pese la batu ba rapport kaka ya mabe po ba boss ba linga bango. Donc pour chef linga yo. Ba chef ba linga bango. O ba dire comment je salama ki chef ça yeba li. Beti to za batu nzoto elembaka. O moni biso bende to za boto lingi makambo ya sapi mingi. Na ko kende lokola voyou moko te. Na ko kende lokola ya zo ya fier tout ça boy. Et tambo elanga yi. Avant tindo moi net na. Donc nous avons un plateau qui est comme un bagarre du corps. Bagarre du corps. Na journée, ba rotinda ata 1000 fois. Au ti bono aussi que tu te non, si te matindi o mususu. Non, matindi. Azo ba des amzoto. Biso bende do za boto ni mamba forme. Elle a donc une bona kende ndenge ya démarche pour respecter corps et la tarabilamba. Ba ba lingi ndenge te, ba lingi donc o utia o zubo zonga donc o comme le roi musele kete. L'homme prudent voit le mal de loin. Émission eza na kindoki échafaudage au moins la ba jeune ebelo zo mona on a kata France monsieur bakima bakindoki na bangola na mission na bakisa ça ozo mona ye kaka jeune kasi ndoki ki mutema mabe e bana na likunya si donc olingi muninga sala te donc biso ne oza bo so ko beti 5 jours au salité faillite côté déjà pour to za déjà calculé o bi ate na journée na betata 5 jours bon te na mois na betata ata 17 jours, ata 18 jours, à part ma rendez-vous de Kenda, rapport de Zabatu. Moi, pour gros, moi, 1200, famille, badota les layo, pour foutre chambre à Kaita, yo monopolia, biso batolingé lamba boy, pour bomba pe boy. Tu vois, au moins, la penata moussou, ba fini au penata moussou. 7 jours, message est gâté. Ce qui pour lobby pour Kamata, au Kendo Koluka, à Mimoko, à Peso Mukanda, à Obami Ango Kutu. Balinga kopesa batu mikanda te ko loba na mundo ka loba o moto odo souffrir na musala pamba ya ko zo mukanda o sala ma laisse pa na ngai kasi le ko zo mukanda e pa ina ye o kokocha. L'homme prudent voit le mal de loin. Yoge pe ba jongo misala la bango bazwaka ba mbongo batu bazo ko sombela ba pa na kisasa misusu bakima batu na bambongo ba iskoka batu yoko mona banda ko etage na bango zo kwea pour les bien mal qui les profite jamais musala échafaudé za musala passe yo ki ndoko mila mutu mbongo na ye ya 10 jours ya 15 jours mutu na ko foutre la chambre pe za musala moko facilité na ebisi yo papi game tala musala na beneza la ka ko lezo mema pe na poto pe na mi balé pe na donc makole lembi quelque lembi matina très betika tala yo chebo esi ke olali OK tant so to ko ma ko tunda ko kokita ko sukola njoto te on le rappelle rien na fatigele oh nga pe na le kanata nga pe na ville la belle ba na l'équipe na la ko kita pe na on lit la ville. Donc il se fait dire mutanengo wana peno ogno tala o monika popoto ba do bundaka te ngai bina mutanengo wana melinga mbongo na ngai pena o ya 10 jours 15 jours tala boss na ko fungolo pena coach pena ko ya panzi na ko buko coach ya panzi ya na panzi baninga tango kokie papi kende tolo bela vie papi kende Papi, quel est ton nom de la vie? Je suis sauté par Nazaraka moninga na yote, ngai se beniko popo lipo kuluti ya baleki. Nazaraka moninga na yote, pona kotika kozala moninga na yote. Papi gen tolo de la vie. Mister Siatoul, Nazaraka moninga na yote. Papi gen tolo de la vie. Est-ce que naza moninga na yo? Toto za baninga na bango. Tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga papi gen tolobe la vie Ambro Jenny papi gen nazalaka moninga na yo te papi gen nazalaka moninga na yo te papi gen c'est impérateur Modogo Jaffa ko faire des Finchman papi gen tolobe la vie est-ce que naza moninga na yo te est-ce que naza moninga na yo te papi gen tolobe la vie Azalaka, moninga na yote, je suis pas ton ami. Papi Gen tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération.
Papi Gen Tolobe la vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no. Nga matano. Papi Gen Tolobe la vie nde. Nazalaka moninga na yote. 4 fois. Prêtre. Washington, grand pays. Papi Gen Tolobe la vie. Papi Gen Tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen. Moi je suis pas ton ami, hein. Voilà, moninga no te dit. Bayuma, on a 1 euro na poche. On bête ma sola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen yo ebite. Azalaka moninga na bisote. Ngai mo grosso. Na Napoli. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen. Nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yote. Papi Gen Tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Nazalaka moninga na yote. Tolobe la vie, Tolobe la vie. Papi Gen, Papi Gen. Nazalaka moninga na yote. Nazalaka moninga na yote. Sami Mokele confirme. Tolobe la vie, Papi Gen. Nazalaka moninga na yote. Mobile ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Mbote Nabino partout, Bokolanda Biso Lissu Boye à travers Tolobe la vie officielle. Voilà, merci Nabino Nyoso, merci Nabandeko Bazako Benga Biso, Moni Miko Tozaki Awa. Nabaki, Soko Moninga na Keni Kokamwate, Soko Moninga na Poto Kokamwate, Moninga na Afrique du Sud Kokamwate po Nikolo Pena na Zapina na Molimo Libanda, Lati Biso Makasi. Washington, merci Nayo. Emile Bamba de Zurich, merci. Merci na Patrick de Souza, l'obitaire de la prolongation, merci Nayo. Kozala Batoka Emile Bamba, Batoka Didi, Batoka Ipe Diego Kao, Batoka Jérimbo na Canada. Te Batu Bazali wa nga Batu Nangai. Oh na kosa marali soute, nga kosa masute. On a kosa marisute Picho Pacho Asotali Konko na Norvège tala batu na ngai ba Picho Pacho na bosa meki okuta yi tala batu na ngai na bango nazo makolo lelo Julien Tsungi Kele représentant ya ba réfugié tomeka kosola Noël teacher na Maroc na pesi mbote belé Julien Denis en tout cas bien papi bien la bien. Ah, ça va. Hein? En tout cas, merci beaucoup, Pena. Ah, je vais dire en tout cas, nous avons un saper dans la France. Oui, nous avons un saper. Mais oui, nous avons un saper. Ah. Voilà. Conception émission Oyo. Nous avons dit que nous avons Osala kanini awa na poto. Bando ya poto osala kanini. Yo osala kanini na poto. Te bandi awa, te bandi awa pa Julien. Na ba ito kosala on a lobaki mais to bandi yango awa osala kanini na poto Julien yo osala ni na poto osani bon tant on a qui poto sika na 2021 et là on a sepela ka vie ezala na courage namu donc vie ezala courage en tout cas là na yaki sika ko pa liboso na sala na bandaki ko charger ba conteneur donc ils ont un dépôt moko ezaki na Paris awa bato bakendaka basala ba conteneur bakenda bakisasa na yokaki bina soni penate ezalaki par jour au moins na 50 €. Comme si vous sala 3 jours vous charger conteneur ba pesi comme ça 50 €. Voilà c'est on a do vendre enregistrement na Noyon na Loise donc ba koto enregistrement les 4 créé donc na utaka kuna nazoya copie na Paris ceux qui ba bengi biso to charger ba conteneur donc il vit en moi na mobile ils ala ka ningwa vie ala ningwa après l'air makamuna ngai sili kuna na province na Loise et senga qui enregistrement pour na louer chambre pour na qui garçon na zaki mayele makasi pour na vie ndenge nzamba salinga na ngaka ko dépendre la montute na moi cité na moi na te na famille te na maman te na papa te donc ça veut dire na vie exil l'air na banda qui
vivre kuna moi salaire au bapé sarabiso donc ça veut dire na bandaki kolia ça nazo bomba pe ça donc ça veut dire l'air préparer ya qui pour région ningisa mutu hein de photo région ningisa mutu surtout ceux que couture na mbongo te donc ekoki ko beli so pe liboma mutu pente parce que couture na moi 1000 moko ta moi 1500 et dozara moi batener moi batener bango boninga zela parce que moi ekutanga na moi 1200 donc ebeti na ngonga kasi ya ndenge ningwana na bi bon moi mbongo yo 1200 na bima Paris na louer chambre na lukas ko kopi na banda kosala la mama wana na yaki Paris na louer chambre na kutani na misala ngai Patrick Mangenza toyeba ina ye na ngola to bande ko tekani mabaya yende mutule na kutani na ye na pesi ye kana ngai nde ayaki ko pistonner ngai atie ngai na compagnie na bango abengi boss nde ti lelo na moment oyo na koma kosala musala ya échafaudage donc musala na ngai métier na ngai yango wana donc yoza échafaudaire oza manœuvre toza bon musala on to banda yango to bandaka comme lokola ba manite donc ça veut dire bazo tinda yo kende zwa moisi zwa poto zwa plateau tout ça après courage na yo yango nde muto banda ko matisa autant so koma aide monteur lobi koma monteur lobi ko fungusa compagnie yo moko donc ezaka makama nzambe na courage na yo kasi eloko mo na remarquer la musala ngo moto nyonso azolinga ya musala échafaudage ndeko langa na to ebisa so za mobali te omeka na yo te donc ça veut dire soko lingo sala musala ngo poza na kuma poza na force pour côté esprit taka musala mobimba papier ba boxer ba kimango judoka azo kimango boxer karatéka le sportif ok donc au moins la penata mususu commando bien brevet le roi la ba vieux na biso le roi ba kanga la machine de guerre so la salle règle na musala nga la sala ka okimango hein donc il va somme donc pour y a oza na kuma pena au côté esprit donc ça veut dire que dans musala moka pa pamba te poza na force est-ce que échafaudage eza musala ya soni pona yo bon c'est le biso ba congolais c'est le biso ba congolais ndenge to memelango to bimisa ngo musala moko eza lokola musala mutapusu c'est le biso ba congolais donc ça veut dire ozolinga mwasi soka yoki yo osala musala échafaudage omono lokola musala moko ezanga tina donc ça veut dire biso ba congolais to benga ngo musala moko sans papier d'être errect osalaka donc musala wana musala ba sans papier musala ba sans papier d'être errect batu basala ka yango wana déjà musala moko un français a respecté au makasi tala moto do sala plantation boto do sala fondation ya libende na C et matati na 15e niveau et libende za tout droit mayele za ne donc oza lokola architecte oza lokola ingénieur tala misala wana donc mondela zo respecté yo kasi biso ba congolais ozomona lokola musala pa pamba na donc musala nga na sala ke leki na muta kota ba université donc mayele donc yo sikoyo dépose un musala sali combien de temps bon on a donc déjà ndeko il y a 2 ans déjà la kati ya musalo ozaka manœuvre to mata parce que ba na manœuvre après bon naza sikoyo aide monteur OK donc on a commis na 2e niveau kala mingi te na okoma na 3e niveau pe kala mingi pe to sindi amba sungi na ko fungusa pe boîte nga yi moko pe ba difficulté ni okutana na musala bon ba difficulté za na musala ngo eloko na remarquer na musala ngo ezande na ki impolitesse makasi échafaudage ezana na ki impolitesse donc ba échafaudage ba impolitesse baza ba impoli ya makasi soko kangi mutema te okobuka mutu ta pandi so aka na poto bato babundaka te na poto bato babundaka te so epi bobundi bokoko kota problème na kolo bwati bakoki kokanga pe bwati ya patron tout ça na boye etalaka konjisema ye mpasa na famille na ye biso mpe tozwaka si donc bamanki me eza ebele siko bato bamakaka biso trop ekozala mwa petit moko
somme déjà longwa. Donc des fois te boye et ça risque à ma casse. Et peut-être ceux qui a monio au loin musala. Parce que l'accès biso boye ça va mettre à kala pour quitter l'escalier. Donc tout ça peut savoir conseil ça na Julien Kele Tsungi représentant ya ba réfugié. Mon mbongo pas sika to zulango. Mon toujours. Mon sika to zulango. A to conseil na ba jeune côté esprit et Simba. Il dépend de la moko. Et ça l'autre très bien en race. Mon mité, papa te, moi te, famille te. Zalaga makasa au 4 après 5 heures. Attends le Simbi te le bé Simba. Check. Azata son monteur. Nena do tinde la yo, ado tinde la yo na ndenge moko, alinga diriger yo na ki maître, alinga diriger déjà plateau pour moto. Okozi va plateau là aux heures. Azona, tala musala mu ba rotindo za 500 tours. La journée. Pour que nous rejoignions, c'est obligatoire. Mettre à Tindi. Si on va péter au Bazalaga, là, on va passer au Bazalaga. Ce qui a besoin de Tinda, yo, alinga diriger yo, na ki maître, alinga pas diriger na ki bomoto. Ndete za faux. Diriger moto na nenga ki musala, parce que diriger na nenga ki bomoto. Donc na nenga sur ki bomoto, ça manque à respect. Donc on Tinda moto sa manière. Ndeti eloko, ndete sengaka, ndete mission na porter dans le baga favor. Ate, excusez, s'il vous plaît. Julangaï, moi, Zoana. Ate, maître Julien, s'il vous plaît. Julanga Platoana. Aujourd'hui, on a toujours pèse à la montée lengi. Parce qu'on a monté mon sous-soubé. Julanga, moi, Zoana. Tam so zam moto ko bossa na ko ndeko zo tam so poto boy yo lingo yo gante bazo tindo poto boy yo zali mayele te boy tout ça donc ba makima moko oyo ko subisa yo monte makasi c'est ça la mabongo pona nini ozabi na mi place ko expliquer biso parce que nous deux les kana nga pena les kana makambo na yebi yango yango nazo seka parce que na yebi comment ça marche na yebi ba tout sous moi na moké mais azo manquer mon color respect parce que bossa ça est-ce que pour ni d'abord aux arandingwana et puis bobandaka boulot air ni aussi est-ce que heure ya ko respecter ba air ya ko bana musana ba air à repos non ba air aussi ça to respecter yango te premièrement le cambo ya ki impolitesse eza éducation muto woti nango na ndako na bango deuxième to respecter ba RT pour parce que to banda musala 8h 12h to permis 13h to bandi ti 17h kasi ko kuta na maître moko R a répé coquille 12 heures. Kasi yé aligné a mis la qui ça yé. Nde muntu. Aza ko diriger bino. Donc moyen loba exacté. Au moins la pena R a répé l'équipe très 12 heures. Mais on doit répéter à 14 heures. Si on doit déclarer rapport et comme pas boss, boss a joué l'intérêt naï. Moussala n'est avancé. Au moins la kaka boss a commis ko tchoba bouton. Tu dois message de pour nini aux expliquer mon réalité ali kamunenge zaleli parce que montazo pese la yo rapport à mabe na cause il y a droit na yo pesa droit na 12 heures ce que beti surtout biso batokoli et puis ba portugais na bangola wana to respecter la R respecter les R on va français ba loba donc respecter donc 12 heures ce que beti na la droit au tiers loko na libumu pesa musala facilité tala la to la mukana ba 5 heures wana au teta tel loko tala monokote o wele lozo ba traite comme na musabo ba na musala 12 heures sur beti pour la tiers loko mona na kati ya nzoto pepe ça va la réunion oui ça c'est bon que non en tout cas ça ne va pas parce que ça veut dire qu'au tali ça y est avancement et puis moi mécontentement de par rapport il y a Moussala. Yo kasi babo sango biro kutaza nango kutute bongo siko réunion ko sesa bina ko zila ngwa. On a ko remarquer sur Moussala ngo chafode ki songi za ya ko saka na te. Donc na éviter la ba compagnie nyonso na misala nyonso soki Moussala oyo l'équipe de chafode na ki songi na éviter. Na yebité tam susu na ba femme de chambre bongo te na yebité ba tamena soki baza pe na ba kisongi za la kati échafaudage talaka bala mibali mobimba baleki na basi na kisongi qui impolitesse ya kosaka na te donc balingi ko pese la batu ba rapport kaka ya mabe po ba bosi ba linga bango donc po chef linga ba chef ba linga bango o ba te kamo se salama ki chef sa yeba linga beti to za batu nzoto elembaka
omoni biso bende tozabo tolingi makambo ya sapi mingi nakokende lokola voyou moko te nakokende lokola ya fier tout ça boye eza ntango elanga ngai donc bakokotinda na journée bakotinda ata 1000 fois osisi te batindi yo mosusu bazoyeba te eza nzoto biso mpe nde toza botolingi maamba forme ela kokende mpona kende ndenge ya démarche mpona respecte corps oyo elataka bilamba bango balingi ndenge te bango balingi donc outia ozwi bozongia donc okoma lokwa moseleke te donc bakopesa olo barapport ya mabe na bandenge moko ya kosakana kutu te échafaudage eza monde à part tout le monde moko oyo ke c'est-à-dire momuta ke luka mbongo mais ba memi o wana kindoki na kati donc na yebisio eza na kindoki échafaudage au moins la ba jeune ebelo zo mona a on a kata France biso ba kinga ba kindoki na bangola na biso na ba kisasa ozo mona ye kaka jeune kasi ndoki kimutema mabe e bana na likunya si donc olingi muninga sala te donc biso ne oza boy so ko beti 5 jours au salité faillite côté déjà pour tous aura déjà calculé ou bien à la journée na betata 5 jours bon na mois na betata ata 17 jours ata 18 jours à part ba rendez-vous to kenda rapport tous abatu moi pour gros moi 1200 famille ba totalela yo pour fouta chambre à kaita yo moko polia biso ba tolinge lamba boy pour bomba pe boy tu au moins la penata mususu ba fini au penata mususu 7 jours message ya raté soki pour lobby pour kamata okende koluka ami moko apeso mukanda awa bami yango kutu balinga kopesa batu mikanda te koloba na munoko koloba o moto oto souffrir na musala pamba ya kozwa mukanda okosala malaise epa na ngai kasi lelo kozwa mukanda epai na ye okokota na compagnie boto kokota na bagence là bakobengo bandi kosala soko osali kaka 3 mois 4 mois 6 mois ote moto na yasu na tina te osala akotine retraite akomani kolia ba mbongo na motoki ya moninga pe baza dire na kokota ba découvert na bango wana boy ni yibi ya kosakana te surtout na ba vie akala ni yibi ya kosakana te donc peut-être ça la réalité en tout cas comprenez ça là c'est kaboy parce que tout c'est cas pour naïbi monde dans l'échafaudage naïbi comment les gens se comportent naïbi ndenge nini ingana sala pe échafaudage aloba ngo chaque fois on sentir que monde moko respecté monde moko or ils ont musala moko pena ya valeur musala moko faut que valoriser yango mais déjà ba échafaudeur sotali belé baza respecté au moins même que non vieux wana mukolo mais otinda eza normal eza que ça musala mais ya moni conception oyo au sala kanini na poto c'est très important mais quand on partager biso expérience to makambo au sala musala au sala et puis makambo na makambo kutana na musala wana papi gen puis ba mettre en haut pe échafaudage ba monter ba lingaka te ba tubaye ba misala bango ba sala mais ti musala ngo ya on dezo au baleli nango ozo sombela ngo ba terrain ozo tongela nango musala yango ozo vivre nango ça lingi te ba yeba asala ka musala échafaudage yo mona bango te boye na bagarre bazo benda ba valise yo ka ba Belgique ate Belgique te bilamba musala ezala kata lingi ta yeba asala ka musala wana yango lenga la yaki sika na yeko pesa mo valeur OK mala da mutali boso on a bima la TV on a tie vidéo et ya muto sala musala échafaudage naza premier muto yango lelo ko mona lelo na ba TikTok ba gel lelo ba ko tia ba misala na bango ba échafaudage ba ko tia na la za muto ali boso gilet quel tout représente ya ba réfugié na yo kila kiango sonité na izala wese na ko pepa pona zo mbongo ngam na yo ko pesa ngo valeur yango lelo ko mona na ba statia batu mutatie musala échafaudage kasi na kala ba gel na bande ko linga kutu kutu te muta yeba il y a ça la musala échafaudage tala berère oyo eza ipa ba congolais eza musala moko eza valeur makasi biso moko to lingo pesa ngo valeur te alors côté sikoyo au paiement hein ba no limbisa biso parce que au sala nini eza au sala nini na poto eza moins vaste dans le côté boye pour comprendre makambo belé eza ka tout kendeka na ma auto kenda wana te au sala nini na poto bon salaire bafuta blonde nini koto paiement bozana bafuta blonde na fiche de paye en tout cas
biso na boîte na biso pe na kutala na boss moko inutile rotanga kombo na ye pour na ba valeur na ye alingaka pété batanga kombo na ye en tout cas vieux wana aza africain pour son mwindu kasi comportement na ye c'était blanc wana pena na bata nyonso ngai na vandi na ye 2 ans na toke ndeko ya 3 ans à partir il y a les premiers tito comme les 10 azala na nyonga mututé toza plus de 30 donc ozo moni pour sa mwindu kasi comportement na ye façon parler na ye ndenge asolola na batu ndenge c'est tala koza na 30 personnes 20 personnes iboye o gérer bango zali pendant go baté pour mutu na mutu 20 personnes wana mutu na mutu outi na éducation na ye et pas na bango sikoyo yo zala na maîtrise o gérer batu wana nyonso ba idée pe babundaka te pe oyebi ko se maîtriser bango za facilité ça ta komo na pesa ta mbote ko alikaka te donc aza pena poso ya mwindu kasi bongo sege ya za différent parce que ba boss ebele ba futa batu na ba McDonald's na ba restaurant na ba ono yo mukoro saraki et puis azo mela ona ba journée sikoyo na ba demi journée azo mela te mukoro saraki ta kosi mena ko saraki te mo saraki ba réalité bino zo loba eza pena la musala na sala wana donc ça veut dire tala ba tu me baza na bureau te yo mala musala ni ndo na bureau kasi yo zo ko tebela mbongo ka uzata na bureau moko to louete studio moko ko tata bureau rien ozo mala ba comportement ba africain kasi ezaki mundibu ezaki bongo te mo ekolo moko ba kozwa musala na valoriser ngo pena bango soko ndenge wana te bango kaka boye oza koto nini ote naza na gare à Créy naza na gare à Compiègne naza na gare ya Mien naza na gare ya Gare du Nord naza na Châtelet ote sava kasi yaka tokutana akamati na McDonald's akamati mbongo na o apesi yo soki kuto kani kutu to komona pa pesa yo mbongo ngo omona donc ndoko pesa na ndako ya deuxième bureau na ye po ami mona ye aza danger loko ya ndenge wana boye oyoko kuta bona mwasi na ye azoloba te oyo bala misala na ngai bimisa na mbongo wana oyo napesaki yo asala epa nanga pesa ye mwa 1000 na ye tala congolais kiogei mpe bajango misala na bango bazwaka bambongo ya batu bazokende kosombela ngo bapango na Kisasa misusu bakima bato na bambongo baescroka bato yokozomona bandako etage na bango ezokweya mpo lebie malaki le profite jamais mosala échafaudé eza mosala passe yo kende komela mutu mbongo na ye ya 10 jours ya 15 jours mutu wana akofutela chambre mpe eza mosala moko facilité nayebisi yo papi gen tala mosala wana pene ezalaka kole ozomema pena poto pena mibale pena donc makolo elembi mokeke elembi okei ntango so tokokoma kutu ndako okoki ta kosukola nzoto te nga mpe nalekanaka naza pena na ville babali bana naleki pena nakokita pena na on lit la vie. Donc ça fait dire mutandenge wana pena ondo tala o monika popoto ba do bundakate ngai pena mutandenge wana melinga mbongo na ngai pena o ya 10 jours 15 jours tala boss na ko fungolo pena coach pena ko ya panzi na ko buko coach ya panzi ya na panzi mais sikoyo tango tozongi sima muke tango lobi ke kisongi impolitesse on dirait ba boss on dirait ba sepela rapé ba betela ba masolo donc ba boss on dirait ba sepela ba ngo bon babossi ko ba bien très bien babossi kasi batu mingi presque mingi 600% batu o baza babossi o pa leki na musala wana eza lo ndenga la bandi un jour pe na ko fonctionner donc abayebi la ba comportement la ba rapport na le yaka ako se maîtriser ngo pa yebi ye pa leka na nzela wana donc azali leka moko ya ko lobate et non kala ya ko kisaka bino bitumba kaka oyo eloko ya kotelema soki bokotongana botongana soki bokoswana boswana kasi bosimbala na nzoto te eloko abosi kaka lobaka yango wana kaka donc likambo nda kosimbala na nzoto yango wana baboyaka pe le bozosala bogangaka te mpo mona voisin mosusu mindele bazalaka très compliqué mona bengeli bino mbila ye wana ekeya kokoma lisusu makambo lisusu en tout cas bainspecteur bayaka totalaka batula mwisi ya zaza gosho eza te baza likolo akoyeba ndenge akobatama likolo oyo baza na se akoyeba ndenge nini depose kaka singa kaka eza kaka basini kaka bokopesana donc eza kaka mosala moko bon eza parcours ya mwana mobali ekesimbala yango yango nazocourage na bajeune tout ça ekesimbala yango donc voilà Julien je crois que bandeko baolanda biso ba comprendre
parcours na biso nde tokei na yo ba comprendre makambo toza koloba eza très important pour relaxer bato qui vie d'abord eza facilité et puis ba lokotaka mbongo te yo to na papi gedi elo pe na ngina loba okomona moto mosusu nzamba sungiye ajupe 10 ans na vie exil kasi formation azo kolanda ngote musala alingi yango alingi kaka lia kaka 500 mango yana kaka ekoya kaka 500 na ba pesa ye kasi okomona moto mosusu aza na mokanda te kasi azo bosser très fort yana do monaka epana nga na mona lokola nzambe asalaka injustice makasi et fatigue donc un non courageux kasi bango na nzambe apambolaka kasi okomona moto mosusu aza na volonté ya mosala kasi pas mokanda eza mwa pasi mpe na remarkaka bato oyo baedaka bato mingi bato mpo baede bango ezalaka pasi imaginez papi gedi nga na kati ya compagnie na biso na memi 5 personnes bazokufa banzala na bandako na bango na basi na bango na bafamille na bango bazokipe bango te baya na bango propre bapesa bango ta misala te kasi lelo nga bapesi nga bakala na bango na bengi boss na pesi numéro na bibenga boss se présenter comme bolanga lelo bato baza na kati ya misala ata mbota pamba pesa ka ote omoni congolais donc lelo ne naza bo ponga na célèbre na TikTok donc ça fait dire na yebani donc na vie avant kofia bwaka yo to wera bwaka yo moko misala lokola yo moko papi geno misala yo moko avant lelo ba ndokotanga kombo neza lokola ngai ne nazabu naza Julien Kele Tungi représentant ba réfugié na misala ngai moko papi geno ozoye bango po oyeba na eza dépense c'est so ngai na misala ngai moko omona ta mususu pena na TikTok bato bazo koluka misala bazo kolela na koka suko edete na cause nini ya batonga na mima elembisa ngai omona mususu lo bangai ngunde sili nazo souffrir makasi ndeko ede ngai na soko teli bato yo mema ata bonjour a pamba mona kote pa moni bokokani bino nai ata batinda batinda wana kenezwa mwasi kenezwa ba o mikemika bien moi il y a 70 OK aux yango après kenezwa o mususu na bien plateau te mususu wana ils avaient moi za mulai bo mais yango za avoir moi plateau bo tu vois wana za poto voilà ce que continue batinda OK comme ça 3 poteaux à place 5 poteaux OK pour nous yeux poteaux no préparer tiens attends que je souligne ni boy batinda on nkoto za mosusu ba kokuta na maître moko pe maberdo tindo sur na ndenga ko ala ki sa oyende mdaza maître on peut comme ça on wana matinda on peut être et mati pété bopé l'air musale sili balobi sous zoango lisusu zomi sango lisusu et sige zalaki ya mozo mona bango pe na remarque pe ba maître belé ba moraï de boma bango OK bayebi ko se soigner banzoto na wadeli musala nsozo sana ngo nzoto eza lokola motuka moko poko pirijaka moko poko bakaka eza na bato mosusu bakoma pena bepave kala mingi te bakobotola bango baso bango babala na bandako bato mosusu bakobotola bango donc c'est que échafaudage des fois en tout cas eza musala moko eza facilité ça bina ya banoko eza pena tandi nazo biso tala kutu jidoka bien brevet ya kima musalo ata mete tuka mbomba soko bina ya musala okima est-ce que ça bato mosusu pe azui mukanda continuer musala to bakima bon si 100% bato babandaki na échafaudage oyo bazalaki na 100 mikanda oyo lelo azui mukanda donc si 100% en tout cas 10 ga mutu batikala 90% bakima le reste tout la musique en tout cas akolanda ba formation na ye voilà atanga pelone na za bu soki lelo c'est bon donc là kaka donc il est ba préfecture lo ben ngai mais c'est Julien lelo kaka na minute on a ka toto sila la gamba la moko bon sikoyo donc voilà OK formation on a quelle formation voilà bandeko on a dit je crois que na lingai to koma na niveau pour comprendre comment les gens vivent ici en Europe c'est pas facile bato bazo souffrir mais eza na bato misu bazali awa musama ko nyokola bandeko na bango nzamba pesi yo opportunité osalisi mo boîte mo boye bandeko bayo comme si mo lokwa neti esclave na yo c'est-à-dire basi no suba comprendre que papi gana sala pa na ngai nani Julia sa pa na nga c'est pas bien et puis moi pas si wana mbongo moko yo bali yango ne kenge meto ke poto si c'est mission na biso bolanda biso na sud na bokebi nyosto Julia yo sikoyo
Moussala ou ya passion yozo sala. Namon yozo la ta bien. On va représenter les réfugiés. C'est comme bon somba blembozo. On va Moussala mbongo ya passion le bien. En tout cas, vu mobimba yango, toujours vivre. Donc ceux qui voient les coutinga izungai c'est fini pour nangai. Donc là on doit vivre pour na vivre le rôle à battre ba nengi ba vivre. Yango zomona là na la Grèce na kamoko moria na za réfugié et c'est qu'il passe parce que na ka bien habillé. Attends la ba Turquie wana. Na doit vendre les découlés na kina musala na sultani gazi. Musala passe parce que na ka bien habillé. Donc eza lo lenga mutu nenga ko akoleli. Ngai na za mutu moko na lingara propre makasi nzoto na ngai eboya mbindu. Donc ça veut dire l'air na yé français à bout. Donc ça veut dire moi mouké na zo rozwa ça doit foutre chambre na za rolia na zo sunga pe moi ba na ngai o pe sengi na kamata na so mamoy lamba na ngapona zala bien habillé. En tout cas problème mon côté parce que elo ngai zo kamusanga makasi babilamba oyo bana mai oyo bazo somba na kati ya bamboko babilamba ya ba 15000 ba 20000 bazo so bambongo ngo wapi onga pe naza na kati ya France misala ni bango basala misala ni no bino bosala ya mwala na sepelaka muta ko somba le lamba 10000 kasi na mona ye asalaka so oyo basalaka te bazo ki kokota ba kijigolo et pa ya na bandaka babasi so na yebite basola nde mutu ba pesaka bango mbongo to bazal la système si on a bon na yebite bazal la système il y a double cible je comprends pas la yebite kasi na respectaka jeune moko qui na fumu ya bilamba donc simo kimbango ya bilamba kolo mochino yepena asala ka préparation de commande et là on a la sepelaka na ye yangwana donc babengaka marin donc ngai pe ya da saper na saper soit marin na ngai il y a qui sapologie les araï parrain na ngai po na mona ye azala jeune moko azala force à boulot ala taka bien azotonga na kisasa asala rapé musala taka la musala dozwa yangwana azosela ba faire na ye wana moto nga na koki ko féliciter makasi pe na sepelaka na trésor ngando ye pas de sala pe na sepelaka na Didier Nzongo ye pas de sala pe na sepelaka lisusu na Nino Boye chinois de Paris. Il y a une chose à ça là, il n'y a pas ça là échafaudage. Il y a personne à se payer la rane matas. Et au moins la gêne, madame au sala. Pe na se payer la rane qui na Nino Boye et qui Nino et Kiri. Il y a équipe de France. Nyonso bango nyonso. Pe na se payer rappel na ba saper pe mususu. O pe bazali batu ya équipe de France cité ba saper mususu bazali on a mon rappel ba sala misala be échafaudage ba sala rappel misala na bango. En tout cas, on a sepelé la barbe, là, t'as bien. Mais c'est bon, ouais, pas de choses comme tu vois, ça m'a 15 millions sur là-bas pour naïf. Bon. Au moins, faut mettre un calcul d'abord à voir combien. Au moins, le problème est anini. Le problème est anini. Ce qu'on a à faire, non, à qui ça. Par exemple, au lobby, par exemple, dans l'hôtel, Nangaï. Dans ça, la bilan, l'ango, tam sousou, dans une année. Dans bilan, on a tam sousou. Na yeko contrôler ba yebisinga ite na mbongo na yo nde to sali musala nde to futi ba travailler nde to sali makamunya so oya yo compte na yo ezata mso 20000 na droit osombela mbala ngai po wale za lokola mbongo akufa tina kasi oyo ngala to sala na kacha paria wata msusu naza ko bomba kasi oyo kuna na ko sala ba délire na ngai eza na c'est normal donc wana ba pixela ngo mutu te pe biso toza ba saper moko papa Wemba lobby il fait la même 10 000. Na elamba izala ata ya 50 €. 100 € na rolata. Il suffit kaka nzote sa nini 10 000. To rolo baga ate poko mara saper pour nous recevoir lamba 15 000 ou 20 000. Non. Règlement là ezate zanga gilen kelentungi représentant ba réfugié. Règlement là ezate poko ma saper pour nous recevoir lamba 15 000. Au recevoir ba lamba 15 000 au tiens on nzoto ne simbio. Parce que on late lamba à $100 et simbio. Donc ngai nazali saper o na yé na façon nanga. Lolenge nanga. Donc il suffit que nazala ga bien habillé. Donc fréquenter pe na bato balati bilamba ba 15 000. Donc ngai des fois te on a na nzoto lamba na coup d'œil ya ko sakala te. Alors conseil pe na do pesa na bandeko. Soko yebo za na kisasa o Angola, oza na boutique na yo. Oza na lopango na yo. Koteka yango te po oya poto. Oyo ko zwa na moneza émission mosusu. Combien de kilos voilà.
tokobeta yango kaka problème eza te kasi ndeko sala très attention koteka babien matériel nango te mpo oya poto nayebi biso soki oye poto ozongisi vie ya nsima ntango mosusu ekoki kolia yo 5 ans ekoki kolia yo 10 ans kasi na temps oyo ozalaki na boutique na yo pharmacie na yo ozalaki ntango mosusu na lopango na bino mpe naye koremarke basala erreur te bateka lopango oyo ya poto wana ezalaki bapoto ya 80 muntu bateki lopango aye poto omona mpe dans 2 ans 3 ans 4 ans azongisi mpe lopango kasi na mokolo ya lelo te soki bateki lopango ye bango mama na papa bokolala libanda po lenga na ye awa ntango mosusu ekolianga 5 ans mpo nazwa mokanda ntango mosusu basalaire yango mpe awa eyebani ba 1200 ba 1300 ba 1400 siko lopango bino botekaki 200 000 15 000 ntango nga na kokanisa 15 000 wana 25 000 wana donc yango wana bon, on n'y a pas, Tigo. On n'y a pas pendant 10 ans. Donc, bon, ça, la BRR, on a dit. Donc, au conseil, on a PC. Voilà, merci, Conception, la Bino Yango, Nicolas Sotoambi, Moutou. Il y a la bisopina, au Salaganini, tout le solo, la Pébomoni, Julien Dazo Solo, sentir que nous, quoi, solo, là, très important. On a l'ingari parce qu'Azana, de Babaga, il a l'art de parler. Azana, art, Koloba, Ezaï, Namundo, Kopena, quoi. J'ai aussi une biso pesa mbote pour aussi ça. Bon, minga rolo bazai et minga rolo bezate na pesi kaka ba saper nyonso mbote na pesi bana Grèce bana Chypre bon au moins ba mission ba batala ngo mingi ezala ka bata Chypre bana Chypre pour pesa ba mbote respect na bana Chypre na Grèce kala pété na mystique fourmi et mao de ces terrains ngai donc faut qu'il peut visiter ba Chypre na qu'il peut visiter ba Grèce, la Turquie, Kalate. Il y a un biso minga libanda ko kamanote. Au France, batala ka biso bena mingi te batala ka yo mingi za batwana na bi. Au France, bango misala ka de so moni commentaire ya ko finga bata France. Ah OK. Kasi so moni muta courage yo, c'est que muta uti azana na Chypre, na Grèce, na Turquie, ba Maroc, ba mboka wana ya muluka, au moins la muntu azo courage. So moni ka muta finga na commentaire, muta na kata français abo. Donc minga rolo ba izate na pesi Syrie kina. Na pesi fumo kimbango bilama na pesi mbote na libota ne mobimba. Bientôt toujours tozala na makambo ya kofika la mingi te to kopesa makambo na pesi équipe de France nyonso mbote. Merci Nabandeko Bolandi Biso. C'est la payo, il y a quoi biso salagani na poto, il y a quoi biso musani wa sal na poto, au salimbola combien na poto au salaganini, musani zanini na poto. Merci David Mandeko sur Bolandi Biso, l'esprit a bien. Ceux qui te mettent ma bakou dans l'émission au Bolandi Biso, mais na sûr que tu obliges la vérité, on peut retirer la vérité. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur Tolo de la vie officielle. Allez, bye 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 bye. Asiko Mera Yenisaki Tobodi Kasai Atoni Kuba Papaye Olingo Yanga na yo Ebana bana bamboka Olingo na pesa kiyo Bonzenga papa Olanda bamote la chakre na sala yo na nzoto na yo bajaluma wate atoni kuba papaye bolingo yanga na yo bana bamboka bolingo na pesa kiyo bonzenga papa olanda bangote basabazambete achakre na sala yo na foto na yo bajaluma wate kalabana tobota na yo papa ye mokolo bakokola bakobenga nani papa na mokili azalaka se mokole angalaleli o Antoni Kuba Fedi ya ngoma shabiki mwanzao emeya menao kalabana tobota na yo papa ye mokolo bakokola bakobenga nani papa na mokili azalaka se mokole angala
bandelaki